Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo, chicote bango. Edino image, panza sango ya Congo. Mama ovandi loboko na litema boye po nini? Ah, nga vraiment nazomona batata mwasi na bino makambo aosala bazwi charge ya mariage yango papa na bino ndenge asundola nga na bino bino kata naboti bino na pasi aboyi na ye koyebisa nga bazosala makambo bango moko bongo nga nakokende kuna nakokeku kosala nini bamibala lelo bakomi na bango baeskive ya kokosaka na bango basi akolobelo maloba kitoko na banzembo makambo ebele libala ya solo fo tuna kaka pa nzambe nzambe vraiment répondre nakokende te nakende mpo na nini tata na bino aza bien tata na na ye mwana na ngai ah, botika ngai na vaa na ngai natikala sa mobali na boyi na ngai ye mpe mwana ngai lobili mobali ya kobala ye atiki ye sa mobali na Oh Yahweh, je suis reconnaissant na masosala na bomoi na ngai. Je suis reconnaissant na masosala na libosa na ngai. Oh Yahweh, je suis reconnaissant na masosala na bomoi bwa ngai. Je suis reconnaissant na masosala na libota na ngai. Merci na balandi nionso bomesana kolanda le king de la presse Edino Image mopanzi sango monene ya mboka nde nayebisa bino kaka kisalu me ebanda kisalu se ebandaki alors derrière la camera toza bongo na JC Mwanda Image Yves Genda ya Willy Kunda na réalisation nde nayebisa bino kaka ke nakoyambela bino eh, mosali na nkolo moko moyembi na nkolo mais eza surprise Nauti kokanga ye na studio epai ya Junior Kadia. Na bi sœur nakoti ko boye te, il faut tobeta ata mwa eloko moko po lokola ozozonga na yo po azalaka ataka na mboka Allemagne. Lokola azozonga Allemagne, tobeta na mwa eloko moko comme ça esala mwa bien na balandi nyonso bamesana kolanda biso. Tosenga kaka na régie afungola biso plateau mpo na toyamba ndeko na biso. Bonjour euh, maman Marie Marissa Kinanga. Bonjour. Bonjour. Zala mwa moke namoni ti mwa timidité ya li hein? Te timidité ya te. Shalom shalom bana Nzambe. Oui. Esika bozwami na mabota na bino mobimba. Oui. Eza ngai sœur Marissa Kinanga. Mm. Eh, napamboli kaka Nzambe. Eloko nyonso soki esalamaka ata mosusu lelo eza hasard te aya mosusu omona olali oyebi te lelo na osala boke seigneur deja ayebi apreparaki yango deja mm -hmm. ezalaka surprise eza deja biso tomona yango surprise ke epa nzambe ntango mosusu deja ayebaki yango na kati ya livre de vie na ye na livre na biso de vie lelo osala boye ozongisa boye topamboli kaka nzambe bisika nyonso bozwami bafani ya ser marisa kinanga napesi bino bambote bafani ya ser marisa kinanga Oui, ba fan wa sœur ma o ba courageaka œuvre d'esprit ya sœur Marisa Kinanga. Ah, yo posaka na ba fan. Bon, fan c'est-à-dire mutu ouais. oyo azo ata moni nga na mabe. Mm -hmm. Akosilika, amoni nga na malamu, akobeta maboko. Mm. Mutu alandaka vie na ngai de près hein, ouais. oyo baza bomomona na ntango oza maladi aza wana na ba na na bandimi na, na, na lingomba mpe babengaka bafane to babengaka non baser baser na baser baser mm. bafane bato baza ebele mosusu bafane mosusu oyebi na oyeba oye te ah. boyebani te kaka bokomanaka baimage na nini lelo na bareseau sociaux yango na babi na ndenge wana ah. en tout cas napamboli bino nyonso mpe merci na balingami ebele oyo bapensaki na ngai na décembre ah. napamboli bino puisque tozalaki na baconfinement bien que nalobaki mpe balingami mosusu nasengaki ba merci merci na ba meilleur vie na bino merci na ba meilleur vie na ba cadeau na bino en tout cas napambolaki nango nzambe nakoza ingrat te merci mpona sœur marisa okende mwa vitesse mwa vitesse. Fanda tuna mwa question wana, mais namoni so devance nga, mais na otuna nano balandi balanda biso, balingi bayeba nano Marisa Kinanga aza nani. Marisa Kinanga, toyebi ke ozalaki aussi na sœur Marie Misamu, atika biso. Tokotuna yo, tokokóma na place wana, mais bayeba nano Marisa Kinanga aza nani. Chantre de Dieu, toyebi, yebisa biso nano oyo bayebi te bayeba. Shalom balingami ya Nkolo, eza ngai sœur Marisa Kinanga, na chantre, na serva Nzambe na loyembo, na misala mosusu mpe oyo tozokoba mpona kozela retour ya Messie. Bien que tozokoba, nanu tokomi te, tozokoba, tozela retour ya Messie na bomoi na biso. Toyeba nature mpe lelo mokili ndenge ezali, kasi Nzambe asali biso grâce, tozomekola. Nanu tokomi te, kasi tozomekola. Banda bula boni sœur Marisa Kinanga azosalela Nkolo na loyembo? Bon, ngai nabandaki kosalela Nzambe banda na Angola, na Juste Mwanda image. Congo. Na Congo nabandaki koyembela mpe Nzambe na Angola, na église na ngai ya Mipem, epa pasteur Moïse, epa pasteur Roger na Angola, na Golf, église na biso chaise ezalaki na Seya. Papa pasteur Roger ayebi nga même heure nazalaki na ba 17 Wana ans. Père spirituel. Oui, na 17 ans toyoti osola ne, amoni nga, okomi mama mobimba boye. Ayebi nga vraiment. Biso tozalaki bandimi oyo tozalaki zele, tozalaki mpe bana mikie, bolenge vraiment. Na bolenge na nga vraiment, mosali na Nzambe wana ayebi nga. Merci na sœur na biso Marisa Kinanga. Alors, Beauté Image apesi nga question mona tuna yo. Eza boya. Yo pe okokota na nzela oyo te ke ba frère na yo ba chantre de Dieu bakomi ba pasteur. Yo pe lobi okoma mama pasteur te, parce que ndeko Denis Lesi prophète akomi déjà ko koyima yima ke bokomi kozwa place na bango. Yo pe ozo penser okoma lobi pe mama pasteur? Bon, kozala ma pasteur, kozala pasteur, eza œuvre d'esprit oyo Seigneur aponi yo déjà na elanga. Bon, eza mutu mosusu, eza ya vrai na ya faux. Biso nyonso tozelaka mokoni elanga, ye moto akoyeba koarroser biso. Kasi soki obengama vraiment ozala mosali na Nzambe, eza na baprincipe oyo biso komimonisa vraiment oza mosali na Nzambe. Baprincipe yango oza nini? Baprincipe, kozala na crainte ya Nzambe. Ndeti mikolo papa Charles Bamako aoteya biso Bamako, Bameko, Bamako. Ya bonne semence. Toza na prière ya 12 heures, ya 0 heure, toza su na papa na biso na Londres na 7 heures. C'est-à-dire eza kotambola na baprincipe. Ozomona ndeti nga liboso nalaki so nayebisi motu likambo, namoni nanga kaka normal, nga abi atuni, omona lukuta mpe ebimi wana. Omona motu moko aza asero pakosi nga, kasi sikoyo nakoma omona so nakosi motu, Saint Esprit bango ezorappeler nga naoloba makambo oyo naoloba, nazoyoka moto na motema ezobima, naye kocomprendre bonzambe evandi vraiment, evandi na koyokaka mingi banganga na Nzambe, koyokaka mingi basali na Nzambe oyo ya solo. Nzambe atie biso bana na Nzambe, tobunga te, oyo bazozongisa biso na chemin ya nzela vraiment. Komona banganga na Nzambe wana, bapasteur Sinéon, ezozongisa biso vraiment kozala su, kozala makasi na komata na etumbelo, kosalela Nzambe. Eza likambo moko akosaka na yo te, eza na babataille. Babataille eza ebele na nzela ya Nzambe. Nzela ya Nzambe, Kozala pasteur eza nango mutu, même yo mon frère, okokoma no mpe elobi pasi mpo lelo ekomi nango, ata na ntongo olamuki na yo, ozwi ata trois versets biblique na yo, Komi no pasteur. okomi no mpe pasteur. Sikoyo wana bazolanda nini? Bazolanda mosu, bazolanda mbongo to bazo Bon, misusu baolanda mbongo te, mpo ngai nayebi te mosala Nzambe yango namona na yango mpe na bambongo te, nayebi na ngai te oyo baolanda mbongo. Mais j'espère ozolanda quand même maloba ya prophète Denis Lesi azoloba par rapport à bino, par rapport à bino bachantre de Dieu. Botiki ministère ya chant, bokomi na bino susu bapasteur. Boza deja mwa mingi ya oyo bozolanda nzela wana. Eza mpona profit to eza mpenza likabo oyo Nzambe apesi na moto akóma pasteur? Bon. Eza bato mosusu baza baapele, mosusu mpe bandela nayebisaki oyo baza no apele mpo papa na biso azoloba kulutu na ngai, bon, nayebi te. Kasi ye mpe si toyebaki ye prophète oyo ya monene, oyo aza kosakola. Soki asakoli, surtout bino bamama bozalaki kocroire nango mingi, mpe bato ya na Congo bazalaki kocroire nango mingi. Alors lelo oyo maloba na ye ekomi kobongwana, hein, ekomi kobongwana, koloba ke bino bachantre de Dieu bokomi kotia molunge epai ya baprophète, epai ya bokomi bapasteur. Est ce que azoloba ngo na motema ya Nzambe to motema ya nkimusuni? Bon, papa, nga nayeli toa na promotion. Toza na tozosolola, mais oui, oza chantre de Dieu. Oui, toa na promotion wana, eza sous émission wana ekomi kodeka. Non, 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 tozosolola entre bachantre, oui. Wana eza eloko mosusu. Toyeli makambo ya Tokokoma na promotion na yo, mais tokokemba moka te, y a pas de souci. Moi, je sais que po to bato ozalaka na champ. Bon, bo comprendre chantre de Dieu, mais akimi na ye question wana. Olia limbola ngai, apesa réponse, akimi na yango. Alors tosenga kulutu César Ngadi alobaki omeka kosala biso na mwa eloko moko boye mpona bayeba mpenza ke ki ye Marisa Kinanga mongongo. Não choro mais na sua vida, ei. Deixa o pai entrar, ei. Deixa o amor entrar, ei. Ai, ai, ai. Deixa ela entrar, ei. Ah. Eu quero te ver. Eu quero te ver, oh, na minha vida. Ei. Eu quero te ver, oh, ah, na minha vida, o Pai. Sofrimento, ai, ai, ai. Sofrimento, ai, ai, ai. Sofrimento, ai, ai. Sofrimento neste mundo, sofrimento na minha vida, sofrimento, ai. Pai, vem me ajudar, ué. Pai, vai me ajudar. Pai, vem me ajudar. Mama me ama, meu meu. Mama me ama, meu. Mama me ama, meu meu. Yeah, yeah, Jesus. Merci, merci. Moi, maboko mpe esala mwa bien, hein? Galate 416. Ah, en tout cas, vraiment, vraiment, il faut tosengaka lisusu. Merci en tout cas, sœur Marisa. Namoni mpenza ke oza mpenza moyembi na Nkolo mpenza, mpo ntango nasengi yo, ezalaka baninga mosusu bakosolaka nanu mpo ayemba, mais yo kosoli te, mba moko pompe vrai chantre vraiment bayebake na ndenge wana. Alors to toyeba nanu relation na yo na ndeko na biso atika biso, Marie Misamu. Toyebaki ozalaki proche na ye. Ye atika biso, yo otikala na mokili oyo. Est ce que suivi ya mwana na ye, mpo toza koloba ngo, tokolandela mwana toko Ruth Misamu, est ce que bokipaka ye? Bon, mpona koloba, aza mwana mama atika mwana ye te. Aza mwana biso lokola mwana awuti na libumu na ngai. Nakoki tozwa totika no, puisque nazali mpe na barelation. Même ta moto akufi, eza na basouvenir ebele oyo mama na ye, sœur Marie, oyo aya vraiment enfin, même na miziki na nga acontribua elo mwa. Donc loba na nga, ata omoni bakulutu oyo baza même célèbre koleka yo, yo faut positionne otake mbala moko. Yo mimona mpe oza mpe na ndenge kolinga te, oza mpo anda omona nga timide. Abisa ya Marisa, na ndenge ozozala timide, eza vraiment timide, ekomemo bien te. C'est-à-dire azalaki ya mais kulutu mo na miziki, ayeba ye miziki, babiloko ebele oyo nga na bénéficia mpa na ye, na baconseil mpe ya kopesa ya miziki. Esalanga bien, puisque nayebi na bandaki kotravaille champ na nga mo ezalaki ya libala. Mama ofandi loboko na litema boye kwa nini? Ah, nga vraiment nazomona batata mwasi na bino makambo aosala bazwi charge ya mariage yango papa na bino ndenge asundolanga na bino bino kata naboti bino na pasi aboyi na ye koyebisa nga bazosala makambo bango moko bonga nakende kuna naokeku kosala nini bamibala lelo bakomi na bango baeskive ya kokosaka na bango basi akolobelo maloba kitoko na banzembo makambo ebele libala ya solo fo tuna kaka pa nzambe nzambe vraiment répondre nakokende te nakende mpo na nini tata na bino aza bien tata na biso na ye mwana na ngai ah, botika ngai na vaa na ngai natikala sa mobali na boyi na ngai ye mpe mwana ngai lobili mobali ya kobala ye atiki ye sa mobali na boyi Lisolo tosololaki nga na yo na kati ya jardin molongani na ngai. Oh, oh voici les hommes de Dieu sont venus pour honorer notre mariage. Oh molongani ah, I love you dad. Oh. Eloko oluka lelo na mokili ozwi libala se na nguya na ye. Eloko oluka lelo na mokili ozwi libala se na nguya na ye. Ntango okelaki Adamu ezalaki malamu e kasi omonaki ete azuwa ya ye mosuni oye kokela Eva elekaki malamu e yango nde esangisaka bato lopeti olati lelo na mosapi ezali kongala se na nguya na ye lopeti olati lelo na mosapi. Sika idée moko bozomona na nzembo echangeaki couleur. Eza na nzembo na ngai libala bato ebele bamona yango kaka na bainternet bayebaka te naomona basusu meme bastar mosusu oyo ya neti baprofane mwasi baza na problème babendi nde bonga libala balekisi-lekisi na basite na bango. C'est-à-dire bande koyeba te tala cadeau monene oyo esalama na travers ya ndeko na ngai sœur Marie. Alors boyembango bino mibale? Bon, ye azalaki programme nango te po ah oza esika nde ezalaka oza ah naza na studio na oleka. Est ce quoi aleki comme déjà bato bazalaki ko travailler, aye kaka tie ba idée na ye ba nuance ke bato bayoka nzembo tomona idée passe ya Marie Eza na couleur ya sœur, eza couleur wana. C'est-à-dire aza azalaki mwana mwasi moko eza pasi biso moto totikali tomekola faut tobongisa éternité na biso. Na opsala émission awa lobi mpe na kozwa na nga nde babi maladi corona pe na miniti oyo ntango mosusu ebandi Bolingi yango- bolingi yango mpe mingi, te eh, komba tolingi corona yango wana. te oui tolingi yango te eza loi ya nature eza mokili tozokoma tozochite vers la fin. Est-ce que bokosolola te sango otanga komba te corona? naotanga puisque toza na moment nango eza Toza na moment nango, est-ce que okobosana yango mpe te na mpo na mémoire ye na yo? awa na yo te nakobosana te puisque na ye awa mpe na bastress naza na train nazobangabanga nazobangabanga même heure okesala te anga na okota Paris bacontrôle tout ça mpo bacontrôle mpe ezalaki ozomona eza bato mosusu ekoke te Mais yo oye kaka. Na heure ngai nasali prière na ngai nayebaki nakozwa train na ngai na 7 heures déjà nayebaki 0 heure nayaki na etumbelo na nga na 5 heures Buka ya nalobi mabolongo. oui nayebisi Seigneur totalaka kaka position kozala négativité te position ozotala kaka positive puisque tozoyoka banganga na nzambe oyo ndeti bapapa Charles en tout cas Bolingi ye mingi, eh? Non, puisque naomona bomo epa na ye na Po apprendre bamama nyonso ebele. kaka, bamama nyonso kaka Ba- Papa Charles, Papa epa Charles. na ye nakoma omona bopemi maloba ya nzambe bonzambe evandi na motema na nga nazomona kimia moko. Kimia, En tout cas nzambe alola gardele biso ye na mama na bana na ye eko nzambe vraiment bon. Eloko nini bozomona kati na ye? Bon tozomona kati na ye na namona na nga basali na nzambe ya komikitisa bongo te na namona na nga basali na nzambe basali na nzambe baza ke nga na opprécie wana eza nga Eza nga. Nayebi te. To tosukela wana papa. Merci maman Marissa, est ce que okosalela biso mwa eloko moko ya sœur Marie Misamu mpona kokanisa ye lisusu avandi nao longtemps oyebi ye bien donc ata nzembo nde moko kaka mpona kokanisa susu mémoire na ye. Na nzembo moko Oui. nalingaka oyo nde le passé na ngai, oyo nde le passé ya ya ye, le passé etingami ngai yeah. Zambia me tuzinga kwetu mame, bika tuzinga kwetu nzaya ye matanga mesu mame wo wo. Oyo nde le passé ya ya, oyo nde le passé na ngai ye. Na libumwa mama Yesu Kristo oyebaki ata ovi na ngai, nayoka nanu nkombo yo ta kokola na ngai, babetelanga lisolo yo ta papa na nzela na ngai yo Yesu nga nakutani na yo. Yesu nga nakutani na yo na bomoi na ngai. Seigneur, Seigneur, toi qui connais, amen, pour toi mon Dieu, toi qui connais la sincérité de mon cœur, toi qui connais la valeur, si j'accorderais ta parole. Yeah, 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 yeah. Nanga bata mokili balobaka nga na suki. Bo comprendre azo mélanger hein. Aotambola. Ayebaki Nzambe akela ngai yo. Anga Marie. Salelanga bikamwa, anga bikamwa. Ah, ah, bia, ah, babe, amona bikamwa Yesu. Merci, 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 merci Galate 416. Ah! Obi ke esalinga plaisir moko bato bakasaka ozala kaka place moko pendant koyemba na yo, mais otamboli na j'espère na 4 titres hein, oyo otamboli wana. Namoni mpenza oza mpenza moyembi ya so, moyembi mpenza ya solo. Vraiment félicitations en tout cas, continuez vraiment kosalela Nzambe mpenza na bobangi nyonso esala bien makasi. Alors sikoyo mpona mwana na bino Ruth Misamu bozoloba nini? Évolution na ye ndenge ye mpe embrasser carrière, bozoloba nini? Azosalela papa biso nyonso nde toya boto wana mposa tokota lola te. Oui. Mutu nyonso alinga asalela papa, biso nyonso tolinga ozwa 1, ozwa 2, ozwa 3. Oui. Eza malamu mpona ngai, eza vraiment bien po kosalela Nzambe, kozala kaka na norme mpe na baprincipe Oui. tout droit. Yango wana Nzambe aza nango mposa. Mpo na ngai nasepelaka Osepelaka makasi ntango omonaka makasi ye hein? Na souhaite mpe ba mes condoléances na yaya mwasi, eza vraiment mpasi na papa Désiré Ngolo, mama Linda tote kosolola no mpe nabaki ya mikolo kufa nabenga ya mwasi. En tout cas nakobenga kaka wana eza famille na ngai. Eza mpasi kobungisa ya GG, eza vraiment mawa ya moto ayaki na kino omona boku ah, ya GG azobenga ngai ya GG tout ça ah, sœur Marie ya GG ngai nayebi aye kotungi. En tout cas so nakanisi biloko wana, sœur Marie, eza mpasi. Yango tosala na biso lolendo te, nzoto ekobima bakusu mudia mudia kifeti vanga lulendo kundi ngunga ibetolo kuna tempelo ngoyo mutoto tukwendanga mutoto tulundanga bikayimbidila mfumu bikatusakidila mfumu eyo yandikele luzolo salela ntango ai salela ntango yaya salela ntango nzoto ekozonga mabele eloko pamba e basali na Nzambe baza kote ya butu na moi kozala matoi matoi mangongi te. Merci, merci sœur Marissa. En tout cas, tokomo chité na biso na suka émission na biso. Alors, tokomi sikoyo sœur Marissa na studio et pas Junior ndeko Junior Kadia. Ozo préparer les biso eza single to eza maxi single ndenge lelo bakoma koloba maxi single na single. Single à partir ya 3 chansons déjà ekomi maxi single, single ya chanson moko. Ya yo eza sikoyo chanson moko to eza ebele? Bon, toa na 13, 13, Ah, 13. 13 na mosusu 12. Album mobimba ko. Album eza vraiment album, totala tozali awa déjà kala te, tobwaka nzembo na biso moko Dab Mbuta vraiment abeteli biso ndenge azongisi biso na pesa muno passage. Faye tozala ne mpe lelo boye, en tout cas te nzembo wana ya Dab Mbuta makwa soki bakwashi bambala nde balobaka oyo bambala ndambo oyo totindela ye bango déjà bazozela yango, yango tobanda déjà kala te, fo tobanda olancer baclip nango. Après tokokende sur na banzembo mosusu oyo eza kuna na kati ebele. Mama mia mama eza na bato ebele bati même na baconcert mingi eutaki koleka. Bato ebele bandaki kotuna ngango moko nini ekobima na oyo okotela nga, moko nini ekobima, baextrait wana nyonso na oyo nalangwe nalangwa dona nalangwe lolango eza na bato ebele. Sikoyo na bademande nango ezowumela, ezowumela. Corona mpe eye nango sikoyo. Ofandi susu makambo. Makambo vraiment bilei tozoprépare bilei. Ye moko Nzambe ayebi na kobakisa mungwa lisusu. Mungwa bilei eza baprière, c'est-à-dire mungwa bilei na biso eza baprière. Toyebi ete album eza nango album, toza na biso ba 5 instrument, baprière. En tout cas yango nde moto esalaka bilei na biso, na biso bachrétien, na biso na lolenge toyemba. Mpo ngai naloba toza na biso bastar te, toza bachoral, tobetaka miziki ya choral, toyembaka. Soki okomi mo star, yango ekomisaka moto akoma célèbre ti ake komona nake koluka kaka mpo bato bandima nga. Nga nayebisaka balingami, ata deux personnes bayebi ka sœur. Donc, bino mpe bolukaka gloire ya libanda mpo bandima yo? Bon, nayebi te nde Nde boyokaka? Toyokaka, yokaka. Toyebi te ke mpo na nga, nga na obaka so naza kaka na deux personnes oyo baondima mosala na nga. Ya solo wana. Yango wana puisque Soki lelo bamemeli yo motu moko boye asala makambo, yo olingi otikala kaka l'échec? Mpo nga nalinga nalala pongi na nga na kimia. Ah, ba wana balala pongi te, nde Naza oyebi. Non, nayebi te kokotisa nga na nga nazoba Te makambo mais na kasi ngai. moto oyebi yango, olingi olala pongi pongi ya kimia, parce que yango na tuni ti. Mon frère, namoi tolingi tosuka, nga nasukisa. Alors banani banani oyembi na banani na kati ya album osala? Nayembi bafrère Mbuta. Sel azokoka te, azokima. Nayembi ba frère Clovis mpe Makola. Bafrère Mami Nzungu mpe azali na nzembo Sœur Mami, akotelanga. hein? Eza suna Papa Elifa. Ah, Papi Elifa. Ah, parti moko nde naolinga, frère na biso Ikebali. Ikebali. Pasteur Ah, Ikebali. ah, Oui, obongisi, hein? Pasteur Oyo akoma Ikebali. pasteur. Pasteur Ikebali. En tout cas Nzambe apambola ye mpe na mwasi na ye. Biso tozosala, papa, ngai nayeli polémique te, biso tozosala Te polémique te, mais kasi promotion. azalaki évangéliste, lelo akomi pasteur, mais po tobenga na identité ne ya pasteur. Oui, Non. ngai naondima pasteur. Ah oui, c'est ça. Pasteur Bon, nga Ikebali, Nzambe apambola ye esika Apambola ye, papa. azwami. Balingami nyonso, bozala vraiment na kozela mosala. Bacritique ekolisaka mosala. Po eza na bacritique mosusu, moto azocritique na ndenge ya haine, alingi nde kaka critique na ye kaka mpo haine nde moto ezobote na motema, azocritique nde kaka na ndenge ya diable vraiment avandi na kati ya trône, na kati ya bomoi na ye, basemence wana. Okutana mpe na bandeko ya ndenge wana baocritique? Bacritique, soki ocritique sœur Marisa na ndenge nga mona amoni nga abi, ah, sœur azoloba vraiment likambo oyo aza na mawa na nga, nakoyoka po mosala ebonga ya critique ezobonga, ezoaméliorer, ozokepe su liboso. Même na kati ya bonzambe, omona tomona tomona so osali likambo na yo mpe sœur eloko wana ya mona. Surtout identité. En tout cas balingami, eza mpe lisusu bandeko ebele, bandeko oyo batelefone nyonso ezalaka kokanga, meme oyo tobengaka o tozwaka o te. Nazoka baréclamation nga ere nasala prière na ngai na journée, nayebisaka Nzambe, mutu nyonso akobenga ngai, soki aye obenga nga mpona likambo ya mabe, ya kotiola, ya koki koloba mabe to nini mpo abebisa journée na ngai, atikela nga basemence moko boye ya mabe, natikala na culpabilité na bamutu wana, azwa lourdeur ya kotombola même pas téléphone. Soki alingi abenga, ah, asali likambo mosusu. Soki alingi abenga ngai, na kobenga lobi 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 lobi. Eza bilakeli ya malamu to ya mabe wana? Eza ya mabe te, eza puisque ye azoya na ndenge ya mabe. Sikoyo na ndenge ya mabe wana, Nzambe atia ye mpe lourdeur, akoka mpe kobenga nga te, mpo ti okomona kolemba na ye ere ngai. aya na likambo ya kobeta mabe, eti atiki ake na ye kaka bongo. Ke eza na mutu oyo azoluka nga na ndenge akozala mpe na lourdeur te, mbala moko akobenga nga, azala mpe na patience ya koyamba kaka, nabenga ye kaka, nabenga ye kaka, tosolola, ekozala nango bien. Ke oyo na ndenge mabe, nayebisaka Nzambe, mutu nyonso akobenga nga na ndenge abenga nga te, amona mpe bachiffre ya numero ya telefone yango ezala bien te, puisque semaine oyo même papa papa ateyaki biso, anda oloba munoko oyo ebeta, elobaka mingi, ebetaka mpe bamabaku ebele. Trop de contact, trop de téléphone, trop de bato. Bato wana kaka mpe biso bamusicien chrétien mingi bazwi baproblème à cause kaka ya kobato bato wana kaka. Merci, merci. Merci en tout cas. Totoyeba sikoyo, studio yango osala yango na moyen nini? Oza yo moko obimisa bambongo na yo, to oza na moto nsima na yo ozosala po ete baœuvre wana ebima? Bon, toza, naza na producteur na ngai. Ah, yo obi koza na chance. Naa na producteur na ngai. Tozomona ebele awa bazoyaka bango moko, ezwi producteur. Non, naa na producteur na nga. Kaka Nzambe moto asali to? Frère Isaac Mabaka. Ah, frère Isaac Mabaka, félicitations mon frère. Sikoyo toza mpe Mais oyebi ke na kati maloba, na kati mwa maloba moke kaka ndenge otangi ye, boyebi ke bakoyeba ebele nsima. Asala déjà babilo ebele ebele. Ah, na 4 mois na nde tobongisa, toza na concert na Kin, bafiche de ebimi, toza na concert, azosala mpe bamusicien mosusu mpe kuna bakobeta. Ah, mpe na Paris toza mpe na mabongisi mosusu oyo akopesa mpe bato bamusicien chrétien batrophée. Frère Isaac Mabaka, c'est ça, ye wana Nzambe atie pembeni na ngai. Po asala ete baœuvre na yo ebima. Baœuvre ya œuvre po déjà akuta ye ngai na mosala, ya ye kaka akuta déjà bato mosusu mpe babimisa baalbum na nga. Ya ye ne kaka. Kobakisa un plus na kati ya makambo na yo. Merci en tout cas. Tozela album pour quand? Eh papa, kolo na ntango, kolo na ngonga, eza kaka messi. Naza na date te précis, mpo mokili déjà nango lelo bien, lobi lobi mabe. Kasi soki Nzambe asungi na lisunga Molimo Mosantu, nayebi ete na ne oyo Seigneur aotia vraiment loboko, album wana ekobima. Ouais, toza na baprojet mosusu na ba 6e mois, toza na baclip mosusu oyo ezalaki na baalbum wana mosusu, baclip mibale ezo erataki, tozocontinue yango, tokosala yango, tozozela tonga tosala yango na bafévrier, tomoni bamalili ba 4e 5e, tokolance déjà nzembo wana ya Ndiambu Dianki. Mudiambu Dianki, explique biso na lingala, Mudiambu Dianki. Mudiambu Dianki eza lowa yo osala lolendo nini, eloko te ekopola, ekozobima nango bankusu. Ezala oza ministre, ozala oza président, ozala oza roi, biso nyonso. Wana inspiration, inspiration wana Nkolo moto akitisaki yango to? Non, eza inspiration moko olobi eza non okolo inspiration nyonso. Banzembo nyonso ezalaka, omoni nzembo ya Nzambe, ngai nalinga nakutana na bato ebele o nde eza boye, nakomelo nzembo napesa yo wana. Sikoyo Nzambe akokonta yango na motuna moto okomi yango nzembo. Musicien nyonso oyo abengami na kati elanga Nkolo, Nzambe aza na provision na nini akopesa nga. Banzembo na ngai nyonso ezala nga moko, même bandeko nyonso bayaka basungaka, neti bankulutu na ngai nabengaka mpona respect, bafrère René, bafrère Clovis, bayaka kobakisa. Eza baœuvre d'esprit na nga, babongisi banini ya yango wana. Kasi ko ngai nalingaka te mutu ata même na famille na nga o nape napesa nzembo nga wana, yo moko oke koyemba wana studio, mpo Nzambe akonta na ndenge na oyo ya nga Marisa, akonte mpe nga Marisa nde nakosala bilei wana, eza malamu Nzambe. Merci sœur Marissa. En tout cas tokomi na suka. En tout cas mwa liloba suka yali mpona kosukisa mokolo ya lelo, et puis na balosako na bandeko nyonso oyo basepesaka yo mpona mosala na yo. Balingami ya Nkolo, napesi vraiment mingi papa Lengos na Ana, napesi bango bambote ebele, bena bena na papa na biso lisusu Makonda, napesi bambote ebele epai ya balolo mama Nathalie, bandeko ebele oyo. Nayebi ezala meme façon na osala émission, omona bato ebele ezala bokutani na bango na matanga, yo otangaka nonga te na bakombo. Sikoyo na bandomi bakombo na basaki nde Na basere en Christ, wana basere en Christ to bandeko ya libanda? Bandeko kaka libanda eza. Balela mabanga. Mona oyo. Yo bokoka wana mpo obwaka mabanga te. Oyo boye, en tout cas ezalaka nga papa Nick na Italie, frère Nick. Ah, papa Nick, ozwi libanga no ya bien. Na Italie, eza na bandeko ebele. Papa Die, mobali ya mama Leki Lumière awa na Paris, na Nantes, napesi wana mama leki na nga ya mami na Turki, napesi bango bambote ebele vraiment bisika bazwami. Ya Ntiba, ya Nzuzi Serbert, napesi bango bambote bisika bazali na Hollande. Napesi vraiment corps du Christ nyonso mbote bisika bozwami, même oyo baza na baquarantaine, Nzambe alola abatela bino, na oyo baza na bopito na basoins intensive. Toyebi Seigneur ayebi akovisite bino na butu ya lelo, okozwa guérison soki ondimi kaka mibonza epai na ye. Napesi bango mbote. Ebongo bana ebele oyo Nzambe apesi ngai, yagi na tchèque, yagi na tchèque, napesi ye vraiment bambote ebele. Yagi, napesi ye bambote ebele. Balingami ebele oyo nalingaka vraiment, tokotia émission nyonso te, tobwakaka mbala nsima. Yesu wanga mikolo nyonso, ye ayebi bomoi na nga, ata na butu ata na moi. Ye Yesu wanga mikolo nyonso ayebi nombre suki ya moto na nga. Yesu ayebi organisme na nga. Yesu ayebi nombre suki ya moto na nga, ayebi kati na nga. Mokeli ayebi nyonso ya bomoi bwa nga, ayebi motema na ngai. Yesu oyo ayebi nyonso ya ngai ye. Yesu wanga mikolo nyonso ye ayebi bomoi ya Marisa, ata na butu ata na moi ye, ata nazoleka na etumbelo, ata nazoleka na bale ya baka, ye ayebi kati na ngai. Ata trône etelemeli ngai, ata semence ya libota e, ata basirènes des eaux e, ye ayebi kati na ngai. Ata bahomme fort batelemeli nga, ye ayebi kati na ngai, ayebi kati na nga malamu e. Yesu wanga mikolo nyonso. Merci, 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 merci. En tout cas, bandeko nyonso bolandaki biso, nga mpe nasukisi na bambote. Équipe technique nyonso ya Cleboa na ya Panza Sango ya Congo, napesi bino bambote place bozali. Kulutu César Ngadi, 5 minutes avec César Ngadi, ya Lolo Swami, ya Willy Kunda, Yves Genda le descendant na ye moko, Jabin Martin, la reine Mingita, merci vraiment na bino nyonso oyo bolandaki biso. Et 5 étoiles de love, étoile d'amour, le véritable diamant noir, José Leumba, na balion de la presse nyonso, napesi bino bambote place bozali. En tout cas, tomona na mbala nsima bayo. Hey! Likambo nini ezwi yo se? Naza na baproblème ebele ya minene na vie na ngai. Ok, ezo nécessaire quoi? Naza na mposa prière. Ok, ngai naza homme de Dieu na pasteur Madison, na evraka na les ambassadeurs pour Christ na Courneuve. Namoni ifo nabondela mpona okoki kofukama mpo nabondela mpona. Père de gloire, merci pour cette opportunité, Seigneur Dieu. Nali kopamela nyonso moyini na kati na nzoto oyo nyonso ozali koronge baproblème na ye, Seigneur. Maintenant nali ko non. Toi, courage ma sœur. reconnaissant na manso osala na bomoi na ngai ye. Je suis reconnaissant na manso osala na libota na ngai ye. Oh Yahweh, je suis reconnaissant na manso osala na bomoi na ngai ye. Je suis reconnaissant na manso osala na libota na ngai ye. Oh Yahweh, ngai nayembeli yo we lokola roi Dawid abetaki lindanda liboso ya roi Saule. Ata banguna batelemeli nga, obundelaka nga bitumba ya butu na moye. Ozali molongani na ngai ya nguya, papa na bana ye. Ata makasi esili ye, otindelanga molimo na yo mosantu asunga ngai ye. Pesaka ngai mai yango babengi liloba bomoi ye. Okambaka bomoi na ngai, Nkolo Yesu e, nabengi. Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te. Oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo, chicote bango. Edino image, panza sango ya Congo.